nanga semaine oyo mobimba euti kosila biso tobandaki kolobela na oyo etali lisumu dedi na oyo etali péché. Mais souci ezalaki mingi parce que yo obandaki komonana te pendant que baninga bazoluka bayeba lisumu eza nini na banzi jeudi nazalaki te. Mais Rodrigue a continué kaka na oyo etali péché. Amen. Banani bazalaki jeudi l'idée jeudi ezalaki nini alobelaki nini comme iteme na ye alobelaka sur les péchés alors nzambe azwa lokumu dimanche lelo na mwa ndambo nzambe ayebelaki na kopesa biso nde tozoyeba na kolobela tozokontinue na tongoli lisusu Bible. Amen. Frère, je vous le déclare, la bonne nouvelle que j'annonce n'est pas invention humaine. Je ne l'ai pas reçu d'un homme, personne ne me l'a enseigné, mais c'est Jésus-Christ qui me l'a révélé. Amen. Le lot, tout ce qu'on a comme thème, être mort au péché. Être mort au péché. Je dis qu'on a beaucoup de lisumu. Tolobelaki na otali péché, na tali saki yo les trois catégories à péché. Oyo ebaka na kosala biso pe na suka na lobelaki péché mingi oyo biso moko tosalaka na nzoto na biso. Amen. Et na bandi ndeko Rodrigue pe amemamaki kaka na lolenge wana. Et na nzela na kondima na yebi ke pe na sosoli oyebi quand même ko comprendre comment est le péché. Pe lolenge nini okoki koyeba pe na ko éviter yango. Amen. Alors lelo tozoyeba na kolobela na oyo etali kokufa na lisumu. Amen. Topepi esika oyo tosali soka nde bandeko na nga kokufa veut dire mort elingi koloba eloko oyo eza te veut dire na français eloko oyo obabengi tout ce qui ne vit plus. C'est ça en français. Veut dire eloko ezo vivre lisusu te. Oh, na kati na monoko ya poto babengi entre plus n'a pas eza des choses différentes malgré ezali eloko ezola kisa esate. Amen. Tango balobi ce qui ne vit plus est différent dans ce qui ne vit pas. Ce qui ne vit pas est kolobeke etikalaka kozalaka te inexistant. Oh eloko oyo etikalaka kozalaka te ekoki pe koyeba na kokufa te pamba te etikalaka kozalaka te yango balobi ke ezalaka te veut dire il n'est pas. Maintenant il n'est plus elingi kolobe te ezalaka mais ezali lisusu te. C'est ça yango babengi kufa. Kufa elingi kolobe te eloko ezalaka mais sikoyo eza te. Papa na biso azalaka mais sikoyo aza te elingi koloba nini akufa. Maman nanga azalaka veut dire elle n'est plus. Nalobi te que elle n'est pas mais elle n'est plus.
veut dire azalaka mais azal lisusu te. C'est ça la mort. Amen. Hein? La mort ngolobake nazalaki mais ce qu'on azal lisusu te. Tandis que lisumu touti koyeba na kotalisa ba définition nango kolobete lisumu eza eloko oyo ba pekisi na yo mais yo oyebi na kosala yango. Veut dire lisumu eyebi na kowuta na mibeko, veut dire na koboya koyoka mibeko nde yango wana ebengami lisumu. Etango oyo osali eloko bapekisa kolobaki kosala te, c'est ça nde babengi yango lisumu. Alors tango tozoloba être mort au péché, elingi koloba ete nazalaka kosumuka mais nasumukaka lisusu te. Amen. Tozalaka basumuki mais tosumukaka lisusu te. Tobeteli liloba nzambe maboko makasi. Nango un jour navandi na bananga nayebi na kotuna bango mituna oyo lelo mpe nazoyeba na kotuna yo. Nazotuna yo boye eloko nini etindaka biso kosumuka to eloko nini etindaka yo osumuka. Amen. Nana koyo kopesa ngai réponse. Eloko nini etindaka nga ou etindaka yo osumuka? Parce que tokoki kosumuka boye te soki toyebi na kozala na eloko te zotinda biso kosumuka. Mosusu akoloba loba na eza makanisi mais di makanisi etindaka biso mpe tosumuka. Oke pembeni okoka okoma ezali déjà babe eza lisumu sikoyo asali deya lisumu sikoyo. Mais na bandi bamisusu bakoki koloba mama nde olobi misu etindaka biso na boso emoni nango likambo ya kitoko etindokaka na péché. Kozanga vedi kozanga kotokuna misu nini vedi nzoto mobimba etindaka biso tosumuka. Vedi soki tozala biso na nzoto te tosumuka na biso te. Soki tozala biso na misu te tosumuka na biso te. Baba yo oloba te parce que oyongenga. Amen. Bandeko na nga nyonso kopesi ça pourrait être comme ça. Etindaka biso nzoto mpe etindaka biso tosumuka, misu mpe etindaka biso tosumuka, kanda mpe etindaka biso tosumuka, mais eza na ebele etindaka biso tosumuka. Mais ce n'est pas tellement la bonne réponse. Eloko oyo etindaka biso ou etindaka yo tonga koyoka kosumuka eza koboya koyoka conscience na biso. Amen. Yokanisi tango obimaka na jipa mokie to ozosala makambo bato bazopekisa yo yokanisi na yo moko ezoyebi biso te ke makambo ozosalisa mabe. Il y a toujours moto na kati parce que conscience elingi koloba ete kibomoto na kati ya moto. C'est ça babengi yango conscience. Conscience na biso ebaka na kotalisa biso nini oyo eza mabe ya kolinga kosala te na nini oyo eza malamu mpona kosala. Mais il fait que toboyaka koyoka conscience na biso yango ebaka na kotinda biso koyeba na kosumuka. Toza pamba te na nzela ya conscience na biso quelque part babengi yango âme. Yango ezo différencie biso na banyama. Banyama bazalaka na âme te elingi oloba ete banyama bazalaka na conscience te.
conscience esika oyo nzambe akomunikaka na biso, esika oyo nzambe alobelaka biso. Mwana nga kosala te na bandi ntango nyonso ozalaka liboso ya likambo eza mabe kosala, il y a toujours quelquefois oyo elobamaka na kati na yo koloba ete kosala ngo te. Amen. Topepe esika tozali bandeko na nga, yambo nzambe ayeba na korevele oyo ebengami mibeko na ndeko Moïse na ngomba ya Sinai. La loi était déjà na kati na mutu na oyo ebengi conscience. Quel que soit otanga te, la loi ezala te écrite par Moïse. Déjà Caïn ayebaka déjà ndenge ayebi na koboma Abel asalaki mabe, ekobomaki wapi koboma te. Amen. Alors ndenge nini Caïn akomprendaki ke effet na bombi ndeko na nga nasali mabe na kiba. C'est à partir ya conscience. Et que nzambe pe ayebaki na kolobela ye na kati na conscience na ye kolobe te kanda oyo sana ngo na ndeko na yo keba eyebi na kotiama lokola tapi liboso na porte na yo lukambo ye osota yango. Mais soki oniti yango osala mabe. Vedi nzambe atalisaki deja na kaye na conscience na ye ke mabe esi etiami liboso na yo a cause ya kanda. Tango oyo oza na kanda ndenge ndeko kuna ayebisi koloba ete kanda etindaka biso na mabe. Tango oza na kanda mais tu vas sentir quelque chose ezoyebisa okeba kiba na kanda ozosala mabe kikuli kosala mabe tika. Mais puisque mponi koyoka yango osali yango, alors ntango otia na susiate okomi koloba soki nayokaka vraiment nde na bande koyoka. Amen. Omoni eloko esalaka o na nsima na kosala mabe komeka komemo koloba ete si je savais. C'est ça la conscience. Tosalaka mabe na nsima tozongeli koloba ete soki tomiyokaki mais nalobi tosala te. C'est à partir ya koboya koyoka conscience na biso nde eyebaka na kotinda biso na mabe. Amen. Tobeteli loba nzambe maboko makasi. Alors bandeko na nga, dans ce cas kolibisa mutu moko te na se na moi oyo akoki koloba ete ngai natikalaka kosumuka te. Amen. Vedinga, je n'ai jamais connu le péché. Vedinga natikala jamais kosumuka. Non. Biso nyonso tozalaka basumuki ou tozosumuka lelo pour ne pas que to continue kosumukaka. Amen. Et ce que la biso tokufa na oyo etali lisumu tozawa lisumu esengeli ekufa kati na biso, esengeli toyokaka conscience na biso. Ntango oza liboso likambo kozala prese nano ya kosala te, vanda miyoka kati na yo. Amen. Ata batindi yo longola zeli miyoka kati na yo. Ata batindi yo tokende koyiba kuna miyoka kati na yo. Ata balobi ke tozokende feti tozokende kokutana na bakamarade na biso akala miyoka kati na yo. Soki omoni kati na yo ezosepela te kokende te. Eloko nyonso ozosala soki oyoki na kati na yo ezotalisa okende ezolembisa yo. Nalingai kosukolo na ngambe nale. Ok, tala bato mingi batuta bango. Soko olandi na hôpital akoba nalingai nobima me nabika nabima nzoka nde mabe ezalaki batutaki na mutu nyonso soki akuta na mabe kende tuna ye akoyebisa yo ke nabandaki deja kosentir ke journée lelo kozala malamu te mpona me nasalaki kaka ayebi kaka kokomettre. Alors lukaka mingi koyoka kati na yo. Amen. C'est là où Dieu parle.
Zamba lobelaka biso na kati na biso. Atata on a solo baboye, tu vas sentir que Dieu est en train de parler. Amemi a des fois na makambo moko pe yelaka yo parce que oboyaka pe koyoka conscience na yo. Na moment ça va zolobela yo. Moi je le sens. Conscience de zo kolobela yo. Amen. Nde ezalaki baseri moko nazofutela ndako na komini ya Girigiri. Ndako tozalaki kofutela ezalaki na leki ya kolo lopangu abandaki koya ntango nyonso kofinga biso kolobaka mabe mingi mpo na biso. Alors tomekaki kosipote kovanda na kati na ndako wana tokokaki te parce que injure tellement elekaki makasi tozwaki décision tosala nini tobima totikela bamonda. Et nayebaka c'est la raison pour laquelle etindanga na somba ndako na mpasa parce que nakokaki humiliation wana te. Amen. Ndenge moko mpe esika ozali esika bovandaka soki bakelele eleki mingi soki kimi eza te eyebaka na kopesa likaliso osala nini obima okende. Amen. Ndenge moko mpe na lisumu bandeko nanga lisumu eza lokola ndako tofutela tozofutela ngo wapi tofutela ngo na mokili oyo tofandi okende ko lisumu eza partout. Ndako biso tofandi comme lisumu oyo tofutelaka ngo na mokili etikala kopesa biso kimia te tikala yebisa yo bolamu ezali fruit ya masumu te. Mutu moko te akosa koloba ete efe nanga kosumuka efe nanga kosala kindumba efe nanga koyiba nde nazalaka bien te. Lisumu ememaka biso toujours na pasi na maladi mpe na kominyokwama. Mutu ayibaka bayibaka mpe bomoi na ye bayibaka mpe chance na ye soki oyebaka te soki ozoyiba eza chance na yo nde ozoyibisa ngo oyobonga na vie ekozalaka te. Alors ntango toza na kati na ndako tobengi lisumu tozomona makambo na biso ezosimba te. Ndeko nanga nyonso tosalaka mabe eblokaka bavi na biso eblokaka baavancement na biso. soki otali bien lelo conséquence ya vie oyo oza nango lelo eza moko ya mabe oyo oyebaka na kosalaka yango wana lelo ozofuta yango. Car na Galate 6 na verset 7 elobi ete on ne se moque pas de Dieu. Ce que l'homme aura semé il moissonnera. Vedi mutu aloni yango wana koyebaka na kobukaka. Na kati na ndako toza na kati na mabe oyo tosalaka totikala jamais koyeba na kozala kimia. Amen. Eti ndeko moko kala akobenga na grand frère alobi grand frère nga nazwaka mbeli nalalaka nango na se na mbetu nga biposa ali oti omoni bakoya komenase nga osala nini poki bamenase. Amen. Esi osala ngo oyo nasala mbongo ti osala eloko nini oyo nasala eloko bongo nani akomenase oyo. J'ai compris que asala mabe ebele na bato atumo bakoma kobanga bato okoki koya kosongisela ye mabe yango efasa na mpida mpo ka defendre. Vedi mutu asalaka mabe azalaka lese te. Mutu oyo ayibaka apomaka atikalaka kozala jamais à l'aise. So omoni moyiba azoleka atala moyo omonaka biso azotala asa lese te alamona lokola baokanga ye. Moyibi soki akute ntalaka policier ateke policier azokende na ye me ye akobaka kolengalenga epolicier oyo ayebi makambo akompoleke no yo yaka olenga nini so atali mpe aza moyibi. Parce que mutu aza kovivre na masumu aviveka lese te ata tout le temps na koyebaka na kobangaka eke ve na yo mpe komarche te. Amen. Alors si c'était le cas et que ndaku oyo ozoyeba na kovivre eza komemona mabe eza komemona souffrance eloko nini esengi osala il faut bima. Amen. Vedi il faut tika
soki eloko ozosala me ezomema na mabe ezomema na kufa basalaka nini batikaka tika nayebisa yo bamesanaka na mabe te bolamu jamais euta na mabe lipomoli jamais eyebaka na kopesama na mutu ayibaka élévation jamais epesamana na mutu oyo alokaka oyo eza mabe efutaka kaka mabe ntango osati ke vi oyo nazotambola nango eza konsekansi ya mabe ya etamboli na nga luka moyen oyo bana kotika yango car eza komema yo nde na kufa. Bible lobi na biso que le salaire qui donne le péché c'est la mort. Amen. Malgré beaucoup dans l'église les lots bakoka côté ya oyo eza lisumu te en croyant que bato bakoya na kokima et que comme bango baza na nsima ya mbongo bakozwa lisumu mbongo te. On est là non pour l'argent mais on est là pour sauver les âmes. Amen. Ça baza na besoin ya mbongo te baza besoin ya âme ya bato et bana kokambolama lukama ya na côté ya yo mabe pour que luka kotika yango. Amen. Alors, plupart des églises parlent beaucoup plus de sanctification. Il faut prêcher la sanctification. Et ça bien. Parce que la Bible dit sans laquelle personne ne verra Dieu. Mais ce qui osa quand même à côté à batouter le leke dit de sengeli babi manavi wana. Le leke dit de sengeli babi mananda wana o ebenga bili sumu o ezosa kisabango kimia o ezosa kisabango esengo tika na bisayo. Le diable vient à travers le péché. C'est le péché qui est le lien. O ezala que diable akoka koyeba na ko manipuler biso. Nakoki kobenga yo yaka tosala ba priere ya komba ya kafu awa tobenga na milimo mabe oui eza bala parce que ça recommandé ya koyeba na kobenga na milimo mabe na kati na biso. Mais le problème est ça que soki oyebi na kokufa nano na lisumu te osala eloko moko te. Parce que le diable vient que à travers le péché bandoki bayaka kaka na nzela lisumu bandoki bavi bayaka na nzela lisumu esika oyo lisumu eza nde esika oyo malédiction eza esika oyo lisumu eza nde esika condamnation ezali. Mais dit sans le péché il y a plus la condamnation. Amen. Etango bazotalisa oke yeba na kokata lie ya libota yeba na kokata lie ya famille tika na yebisa yo le véritable lien à laquelle oyo tokoki koyeba na kokata na mabota na biso ce n'est que le péché. Parce que soki sorcier soki libota na yo eza libota ya batu ya mabe bakoyebaka na koyaka na vi na yo kokanga yango rien que soki bakuti lisumu kati na yo. Alors, maintenant d'abord qu'on cata dans le sous. Ceux qui ont caté le sous, les démons vont regarder. C'est ça les liens. Mais ne parlez pas que tous ceux qui ont le lien, tous ceux qui ont, tous ceux qui ont là, balien à ma bonne, balien à prophéter, balien. Et qu'on cata parce que sur longtemps, tu n'es plus encore mort au péché. Amen. Vous devez vivre dans les sous en tant qu'un amboba, en tant que prière il y a 100 jours. Parce que c'est ça le moyen en lequel on le diable pour que va détruire tout c'est à travers le péché. La prière à 100 jours, maintenant on est c'est ça dans amen. Parce que mutu oya kati nzela mabe akati nzela kotonga akati nzela koina aza plus que mutu ate na ngomba mais kule na ngomba ate kosala kindumba na basali na nzambe là c'est zéro. Amen. Prêcher la sanctification c'est bien, c'est ça ce que biso peut noter. Mais soki na tali sote ndenge nini nakoki kompima na kati na monde ya lisumu otikalaka mutu akolelaka lelaka. Amen. Tobeteli Yesu Kristo maboko makasi. Amen. Alors là où il y a
péché, il n'y a pas encore la vie. Veut dire, si quand on est sous Mozali, vie est saté. Et si quand on est sous Mozali, on a Mozali. Attends le lot. Et ça, c'est semble que on vivre bien. Mais tant qu'on vivre ça, un jour, on peut vivre les conséquences d'un mot. La vie a construit sous ce exemple toujours la 400 d'âme. Nathalie soit que tant qu'on a pour eux, va se finir yo. Tant qu'on a vie, ils ont bloqué vie na yo. Aux autres, on a bien été ma caboyo si batté et c'est que ça il faut que tu amen hein. Mais le problème est ça, comment est n'a pas qui goyeba na kotika. C'est ça, prêcher la sanctification. Na émission qui est ma bezali. Mais c'est que la émission yo, dès que nous sommes copiés pour ça ni kotika. Et ça facilité. Amen hein. Alors, on a continué toujours l'exemple. On a pris cet exemple dans Ngambo na yo. On va dire foutre dans la Kingastan. Tout ça, ouais. Soit on foutre dans Mikolo. On a pris cet exemple de Mamado. Mamado. Là, on va dire foutre ça toujours Kingastan, hein. La quartier, on a évité. Par rapport à symboles de l'eau foutre. On a pris ça en idée claire. On va dire foutre dans la Kingastan. Mais le lot, il y a la sida. Amen. Tout le bali. Dans le moment où on a Kingastan, on a le cola au existant à sauter. Entre autres, au Koufa Kuna. Vedi Kuna, va pour le monde sauter. Soki kaka. Bamoni yo. Nandaku o yo bima. Bakucho na chambre mamando, bamubeto mabanga. En chambre wana. Ezalaki esika no banaye kolala ndaku wana ezalaki esika no banaye kofanda mais de fait que obimi bakoki kozonga lisusu bamoni esika wana te amen olusu bamoni esika na balobani oye tokangi ndoki atolobi te ndaku na banaye kofanda awa babi te obanaki kofanda awa bien sûr. Mais personne ne veut dire qu'on va ta calisou sur la terre au sali sur le bois. Awa ou au saladi. Ce qui va convaincre yon de quitter, dans le mouyibi. Parce que ici quand on déjà au longoué, et si quand on déjà au tiki, on coquette comme on a eu ce kawana. Amen hein. On s'en garde na kati ya Christ. Dans 2 Corinthiens, chapitre 5, verset 17. Et je t'ai dit, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Je dis, d'abord ça, puisque on s'en a Yesu kati na yo, bakoki kokuta lisusu na koswana, na koyina, na kotonga, na koyiba te. Amen. Puisque on s'en a Yesu kati na yo. Puisque il y a qu'un homme Melchizedek, tout est comme vous soutenez à part Jésus. Et dans un abonnement, puisque Jésus a sa carte d'ailleurs, on a une nouvelle créature. Alors, Bible continue qu'on mette, voici tout ce qui est passé. Je dis, on l'envoie déjà dans Kingastan. Vous allez comprendre, hein? On l'envoie déjà dans Kotonga. Kotonga comme passé dans yo. Kofiga comme passé dans yo. Koyine comme passé dans yo. Le péché est comme passé dans yo. Bakokete koluka komona lisusu koyina, koyiba, kofiga, kotonga na kati na yo lisusu te. Amen. Ce qui va koyeba kana komona na kati na yo kofiga koyina, et ko mete yo longwa na masine, olongwa na kinasante. Bedi okufa na etali lisumu te. Amen. Et bakoyeba na kolobela makambo ebele. Tuyebi yo ate, oyo salami. Imaginez ce mutakufi hein, toza wa, to pepila de sika toza. Ce mutakufi ezala mama na yo akufi. Obandi olela swati mobali na yo nga ye mobali akufi. Uswati mwana na yo. Obandi kolela mobali na akufi. Otikinga na nani? Obandi kolela. So monika mobali afumulika biso teli yo karabu. Webi le kosala. Okima. Amen.
mosusu nadimi nakufatela bana otikinga mpona nini bana ngana nakobokola alesokolika na lokokobi ngayo naye. Amen. Tala mutu akufa moseko yoka ta masibi yokanga bala bongo tension okufi na place na ye. Pourquoi? Parce que tant déjà mutu akufi na kati na biso tozali soute l'esprit qui a bouché maboko. Tolelaka pour la séparation. Mais ce que mutu awuti na kufa alamuki okokate oki bana musika utala yidi azamuki sunderi. Amen. On a la tunaga. Ce que vous venez qu'on les souffre. Que ça y est que les rabino alamuki. Au moins la courage ne baoya baya mastade olamuki. Ah ça va. Allez, même si on goya. Et mon moment la zoya aussi mais le voilà si bête. Si est mon gars mais ça n'a bité. Moi là aïe la goya. Le sel. Na bengi kutu mutute parce que ça ka mutute. Soki outi na kuda alamuki akoyebisa na batu deliele laissez-les aller chez Jésus-Christ de Nazareth. Tango oyebi na kosekwa mpona Yesu esengo aokima yo te akoya koya pembe na yo kolobete mwana nanga autrefois akufaki me lelo oyo azoki na vie bosala feti pour que mwana nanga azoki na bomoi. Amen. Tozaba yo tokufi na lisumu. Tango tozo na Christ lisumu eza lisusu na place kati na biso te. Soto na biso eza kaka ya kosangisa lisumu na Yesu Christ na kati. Soit lisumu etikali Yesu abimi, soit Yesu etikali lisumu ebimi. Tozo esika moko te ya kotia bango ensemble bavanda kati na biso. Amen. Topeke sika tozali. Et que ceux qui vont venir commander na mabe, bamoni de loko yosala, osali souci à ça bête. Amen. To bête Jésus Christ ma bonne makasi. Alors dans Romains chapitre 6 verset 10 qui donne à verset 11. Bible le Bible. Car il est mort. C'est pour les péchés. Veut dire akufaki pour la lisumu. Qu'il est mort une fois pour toutes. Il est revenu à la vie. Ça, il parlait de Jésus-Christ. Veut dire Yesu akufaki pour la lisumu na ngala yo. Malamoko. Ayeba kila kopesa bomoyela ba onyo so bakondimela ye, bakoyeba na kokufa te. Amen. Parce qu'il y a kufaki déjà na o etale lisumu. Maintenant, Azak va convivre. Non, pour la lisumu, mais pour la ça. C'est pour qui qu'il vit. Et le verset 11, et nous la colomette, ainsi vous-même, là, et on la buisson. Regardez-vous comme mort au péché. Venez, vous mettez la seconde attaque et bakoufi na kati ya lisumu. Et vous allez convivre pour l'ensemble de Jésus Christ. Amen. Tobeteli Jésus Christ maboko makasi. Tigelobi mitala ndengo sawana oza okufi na lisumu ozo vivre pour la sabe. Na Jésus Christ dozo vivre. Parce que lisumu kanaki yo owumbu. Moyeti ko ezalaki te. Ozalaki kofutela na ndako oyo kimi ezalaki te lolenge na pese exemple ya petite sœur ya kolo lopango. Tango azotia biso mal à l'aise esengeli na biso tobima na ndako. Ndenge moko tango lisumu ezokanga makambo nde ezosimba te esengeli na yo eba na kotika. Me na kati na Yesu tozaba yo tokufi na lisumu. Mais soki tozovivre te mpo na lisumu mais tozovivre mpo na nzambe. Papa te konvivre pour la biso moko eza konvivre na lisumu. Toza ouais. Veni mutu azolika konvivre pour na ye moko. Ulia vivre pour na nzambe mais azovivre pour na ye moko. Mutu andenge wana azovivre na lisumu. Pour na nini na lobi boye. Ekobandaka kolukaka kosepelisaka na ye moko. Veni kosalaka makambo mpona kosepelisa baposa na ye mpe mpona kosepelisa nzoto na ye. Akoluka eloko ebimi ye mpe fazala nango. Akoluka sala
eloko pour que asepelisa nzoto na ye. Là na moment okozanga o babengi amour du prochain, parce que okomilinga yo moko koleka moninga, et que mutu oyo azomilinga ye moko koleka baninga, mutu wana aza ennemi na sa. Vedi aza na amour du prochain te. Tango olingi moninga na yo te, Nzambe pe olingi ete. Amen. Parce que moninga na yo asa image ensemble. Kombo ya muto ozomona na misu pe koluka kolobete na lingaka muto na mona kate ozokosa. Bana d'abord kolinga muto ozomona na misu pour que tondi make olingaka Nzambe omona kana misu te. Amen. Muto oya zomi pona mokili. Il s'est fait ennemi ensemble. Ce qu'on dit mokili mingi komi ennemi ensemble. Oza musika na ensemble. Alors tant oza musika na ensemble, oza musika lipamboli. Lipamboli eza bebe na yote. Amen. To pepe sika tozali, tozokele na lombangu. Ndesi koyo na kati na mokanda ya 1 Corinthiens. Yabite ce bozokoma yango chapitre 3 verset yango 21 kino na verset 23. Voilà Paul dans ce loba. Alors oui, mutu moko te ase glorifier na o etali moninga. Veni mutu moko te amikumisama. Surtout quel lelo na groupe ces exemples ni. Dans sa famille a bien. Famille na biso ezalaka bien. Papa na biso asalaka boye. Veni ozo komikumisa na nzela ya mutu. Amen. Car tout est à nous. Veni nyonso eza ya biso. Amen. Dans verset 22 à l'obi, soit ngai Paul, Apollos, Stéphas, mais Stéphas Pierre, soit les choses présentes, soit les choses à venir. Et le verset 23 est le milieu biso boy. Nous faisons à biso, mais biso nous appelons Jésus. Amen. Et Jésus a appelé ensemble. Vini nyuso eza ya biso. Elamba eza yanga, mutuka eza yanga, ndako eza yanga, nyuso za nango eza ya yo. Mais sauf yo oza ya yo te, bedi oza ya sa. Na yango il faut oluka kopoma oza lisumu kati na yo, parce que ozalaka ya mokili te. Toza na mokili me toza ya mokili te, tozalaka ya ensemble. Zoto na yo eza zoto ya masumu te, eza zoto ya batu ya Nzambe. Eza zoto ya milangwa te, eza zoto ya ikobo te, eza zoto ya kotumbaka ngo na bamilinga te. Zoto wana ozopebisa eza zoto oyo baaprete na yo. Eza na mukolokolo zoto akotuna na yo. Eloko nini oyebaka na kosalaka na zoto nga na pesaka yo. Zoto eza moyen laquelle ça va penser na biso pour que to survivre na scène à moi oyo. Mais eza ya biso te. Nyonso na mokili eza ya biso, mais biso toza ensemble. Amen. Tango tozopoma nzoto wana tozokimisa Nzambe kati na biso. Oyebi pourquoi présence ya Nzambe ezalaka su kati na biso te? Tolongolaka présence ya Nzambe kati na biso. Tango tozo saluer, beti tozo bebisa, tozo tambola na lolenge moko esengeli te, tozalaka ya biso te, tozalaka ya Nzambe. Amen. Tobeteli Yesu Kristo maboko makasi. Alors yoka ndumba moko boye, bedi tobenga ngoni mama Neli. Mon lasso, comment la vocal calais mon lasso. Bedi ndumba moboye. Wale sika azali azokanga na musika lobi. Pastero. Ngala tika kindumba Bona oliye. Maka wenda zolo, tena baka wale ngakuta be Kristo. Elo mutu sala ngana dia. Bana ngaba tena kana zela ngo. Tala ndeko mwasi, ndeko mobali. Parce que ça va tout sous sa telle vie. Ndaki moyibi de sala ngala sala. Amen. Okosa nde sala ngala sala. Tikala bisayo. So okosa esala kabali usala kabatu bazala. So okienda kati même na société ya moke. Bato okuta bango bazaba to bayiba kana ngola yo.
natikala jamais komona makala bakangi mutu moko bazokabela bato biloko mpe azosala malamu. Bakangaka bato basalaka mabe. Natikala jamais komona mutu moko bazonyokola ye bazotumba ye faire ke mutu wana asala eloko te. Soko tali bien auti koyiba malgré muyibi nyonso awanga na kale kaka. Amen. Musuto omona kutu ayebisi ye omemi libaya oyo euti wa palobio na monika libaya momo ekangami na nzoto na ngai. Parce que muyiba atalaka na esika oyo awanga na kate. Amen. Ndumba nyonso kolobeke yango nde ezosala olia tikala yebisa yo. Na oyo etali bomoye eza makambo ya kolia te mpe eza makambo ya komela te. Eza makambo ya confiance mpona nzambe. Biso oyo na Melkisedeke tovivre mpona nzambe parce que nzambe nde aza papa na biso toza bana na ye. Mutu azovivre mpona nzambe azivaka na grâce vedi akoliaka na effort na ye te akovivaka na makasi na ye te. Nzambe nde mutu akobandaka koliesa ye mpe nzambe nde mutu akobandaka kobatela ye. Alors ntango yo ozomituna question soki natiki boye nakosala ndenge tikala bisa yo soki otiki bongo nzambe nde akozwa charge na yo de là okoyeba na kovivre na ngolu. Parce que soki omituni ndengo na nga mpe nakozongisela yo question koloba ete baye nyonso bazozala malamu bayibaka lokwa ndenge oyibaka bazalaka bandumba lolenge yo obimaka kaka. Parce que tozomona bato nyonso nzungu ozotoka na moto bana bazokende classe. Mais est-ce que bazalaka bandumba lokola yo oza ndumba? Est-ce que bayibaka lolenge nyonso oyiba? Mais soki eza ndenge wana te pourquoi kotika yango te? Tala tika nzambe aprendre charge na yo. Amen. Tika nzambe aprendre charge na yo akoyebaka posa na yo ya moyeba na kosenga ye. Akoliesaka yo na makasi na yo te. Akoyebaka na kopamolo adefo na likambo yo yebi te. Mais ntango akotala kaka oza mwana ye akotika yo na kati ya pasi te. Amen. Luka nzambe azwa na charge. C'est ça la grâce. Luka ovivre na ngolu. Luka nzambe azala papa yo azala mwana. Mutu aza mwana nzambe akozanga ke loko te pe akobanga ke loko te. Si Dieu est mon père, je ne manquerai de rien. Pendant que na lali yeso komisa makambo kitoko mpona nga. Ntango bazobundisa nga ata bitumba nazozanga komona na miso momoto me ye na kati na kibonzambe asokoyeba na kolongisa ngai. Azalaka teke na pesa epuki asala. Azalaka teke na luka puki abimolisama. Mais azalaka ke na ndimela ye puki asala na bomoi na nga. Eke nzambe wana nde nateyaka yo chaque fois. Soki ozwi atake papa na yo yoza mwana tikala yebisa yo nyonso osomona pasi okomonaka yango te. Azali le sentinelle ya basentinelle. Soki abateli oyo azokomitama lokola sentinelle azosala eloko moko te. Azali mopamboli ya bapamboli. Soki ye apamboli oyo azokoloba ete ye nde apambolaka yo azoyeba ete likambo azoloba neti nga na sa eza na mutu moko te apambolanga koleka nzambe oyo nyonso azosala azokontribue kaka parce que nzambe na nga nde asalaka kenda vivre. Amen. Ovivaka d'effort na yo te. Ovivaka te parce que obimaki etikala yebisa yo eza na bato babima bakenda mpe bazwa te. Mais puisque yo oza mwana nzambe soki obimi esi akangeli yo deja pa te lolenge asalaki yango epa Abraham. Abraham ntango azoluka aboma mwana ye ayebisi Abraham te wana eza makasi na yo. Me nga na otaliso makasi na nga tala makasi na nga ye wana mwana pa te ye wana oyebi esika awuti te oyebi nani amemaki ye wana te longola mwana longola makasi na yo zwa makasi na nga saye na kati na etumbelo ye nde aboki na kembo. Amen. Tobeteli Yesu Kristo maboko makasi. Luka kovivre mpona nzambe. Luka nzambe azala papa na yo. Luka vi na yo simo na maboko na nzambe lisumu ekozala mosika na yo. Amen. Tobeteli Yesu Kristo maboko makasi. Tozalaka ya nzambe tozalaka ya biso moko te. Tozalaka bapanga na biso te. Tozalaka te ya yaya na biso ata ye azoloba ete soki napesi bino te bokende wapi. Yebisa ye soki opesi nga te so otangisi nga te
Dieu fera en sorte que même bateau oyo bayebanga te kapo na gentillesse na pesa baoka ote parce que na kati na ngana za na Jésus bakobemanga ke bakiko futelinga minerval parce que nazalaka ya yote mais nazalaka ya Nzambe. Amen. Bapumela yeloko aza capable ya kotinda kama kombo na ye lolenge atindelaka Eli na Gerite pour que baba na koliesa yo parce que c'est Nzambe akoyebaka na kotindela yo Eli oyebengami Yesu Kristu pour que ayeba na kolongolo na situation oza nango tobeteli Yesu Kristu maboko makasi ezokende ngai bandeko na ngai koyeba na kopende koyeba na kotalisa osiko problème oyo toza nango. Amen. Buke tokende kosilisa tozwi lisumu na moma lokola nzoto na biso. Amen. Ola nanga attractif pour que nzoto nezala bien osalaka nini? Oliesaka yango, olatisaka yango, osukolaka yango. Amen. Soki batalika nde ozotambola na nzela baotalaki oyo mpenza abatelaka nzoto ne bien tala taille ya bien peinture ya bien ndenge azosokipe yango. Soki osodomeni yango contraire na oyo ozosala nzoto esali ekonda ekobeba eke soki mpo okontinue kaka oliesaka nzoto wana te osukolaka na nzoto wana te na suki esali ekokufa. Amen. Ekokufa. Alors pour que nzoto nekufa te esengeli banda koliesa yango ndenge moko bandeko na nga ntango lisumu ezokontinue kovivre na kati ya vie na yo eza parce que ozofere konourrir yango nde oliesaka mabe oliesaka lisumu yango ata toteyi awa ata na toki ndenge na otoka boye soki obimika awa ekoti awa ebimi awa c'est comme si bateyi yo te. Pourquoi? Parce que lisumu na ndako na yo veli na bomoi na yo otelango déjà sala manger oliesaka yango na 12 heures oliesaka yango na pourquoi avant lala opesi yango ti. Amen. Alors lobi nango moyen tika lisumu eza te parce que lisumu eza mafuta mpo na yo ezwi pouvoir kati na yo. Amen. Alors c'est la moto mosusu aloba parce que oyo oliesaka lisumu yango ndenge nini? Oui oliesaka lisumu parce que soki oliesaka lisumu te lisumu ekoki kozala ndenge eza te. Soki otiki kaka koliesa lisumu omona mokie mokie lisumu ezokolongwa na kati na yo veli ekomi kokonda jusqu'à ce que soki okope kopesa yango biloko nango ekokufa. Amen. totikaka mabe te biso baye tosambelaka parce que na kati ya bavi na biso totiela yango déjà sali depuis totiela yango programme na temps oyo tokoliesa yango boye tokoliesa yango pufu tokoliesa yango boye yango lisumu ezwaka toujours en plein na biso topesa yango ka temps pema na noya na kenda kosambela. Amen. oyebisi lisumu pema na nga nake kosambela ntango osilisi koyoka paster Elohim oyebisi lisumu yaka yana ki oliesa yo. Amen. Ulana pasteur wala te aza bilobaloba yana na liesa yo tango ke olieli lisumu eyesi osko bien omona kaka mutu monga na teaki natala kona wisi mais wana kati sera melchite na okuti kuna bazo bete makofi lokola bambala ye na tenda bo wana na otanga na kombo te wana na. Amen. Umususu kabumbange luki pasteur na biso zoleka te okuti ya koliesa lisumu yango lisumu esali nini emolisa epasi kati na yo. Mais toliesaka lisumu koma pourquoi lisumu elongwaka biso te ata bazoteya biso pourquoi elongwaka biso te pourquoi toka eloko baopekisa biso yango kaka tosala pourquoi? Parce que toliesaka yango. Amen. toliesaka yango koma na bimonamona yo oyo ozalaka bapara balali otikali na télévision ozozela nini? Amen. Ote bayebisi nga chaîne wana etiaka bafilme moko boye ozotala yango mpona nini? Première nourriture ntango ozoyoka biyokayoka tobima awa me tomona na bar moko ezalaka kuna na coin babandi kobeta etutana suki ndenge nini
ozokotisa yango eza forme na moto azotambola me na kati nde esprit ebandi koyeba nango makambo bakupe dekale ebandi koyeba nango banzembo bapomba eke makambo eza ta na sansi moko te me oza koyeba na koyoka yango koma motu na kati ya nzembo aza kokumisa komela likaya komela diabo eza na sansi te sisa bamiziki oyo toyokaka yango nde ezokofea konourrir oyo eza masumu kati na biso baimage tovanda boye telefone kala toyebi ke bagarso mingi nde bazalaki na baimage moko ya mabe na kati ya batelefone me lelo bafille bakoma nango champion amen siko ntango ozotala osali oyebisa lisumu ti na nsima kala oyo ozotala yango etinde kosala mama debi yango bana biso abike babebe parce que azokomprendre te eza sele onga nalobaka oza mwasi na nga ozomemelanga amour ya novelas esiko balakisaka te mwasi akendaka zandu esiko balakisaka te mobali akendaka mosala mpe basalaka ya bien siko yo lingo omemelanga ndenge wana na vandelo na ndako tosalaka ya bien aussi longtemps mokili eza nde koluka mbongo amen peut-être il faut toyeba eloko nini totalaka na batelevizio lelo télévision epebi simex bana bakomi omoni ye mona mokembe na kati nde aza déjà à 35 ans d'âge aza déjà espere akoki kopesa meme mama na ye cour amen pourquoi parce que alie sa tellement nzoto nde na posa ya nzoto na niveau moko asakana te o mama moko na zandu na gambela kala koteka nde azoteka nde nakoteka nde vers ba 18 heures bamama wana balingaka kozonga ndako noki te azokoteka azoteka amona kaka mwana moko boye akoza 16 ans na papa moko mokolo alingi ye mpenza koatela bi iloko bana basalaka na bamibali na biso nde boye nzambe esili yango bayaka ndako noki te amen sikoyo mwana akomi kozala congé pa ya mama ifo tu na mwana zwi yango wapi ekomi nango normal yo oza na yo leki oye na ndako ya grande sœur mais ozo permettre que mobima na mobali ya grande sœur na yo pourquoi parce que moi était mon théâtre on est comme dans ma film et que ça devient normal amen quand tu regardes des choses parce que telles sont tes constats mais parce que telles sont que ça m'appelle oza mwana musala oye sika batu okuti couple batu za nango bien yo musala na yo olataka bashipa miki pour que pamusaka ndako na moma kaka kono ndako avandi na salon ntango amona yo ale amemami yo biasa azalaki ne yuma yango nakotaki na ndako na botoli ye mobali amen osongo wapi na tele na tele vedi tikana bisa eza na bantu balongolaka bazebi no parce que bamona mais eza parce que bayoka yoka yango nde elesaka lisumu na kati na biso evimba tala sante kala ezalaki omona mwana moke ya mwasi azobanga koleka na katikati ya bana mibali me lelo avant nate eloko atali nano na titalatala bilelo bakokufa bagarso no bafana na kwe wana lelo bakomona ntango oleki wana ochange démarche ozala ta na talon libanga moko ya moke ezala lobaka mpwa okuwei amen mpe osala biso baje okokende na nzela rodrigue okangi kanda lokola neti ozolinga te tobenga yo me soki obengi yo te okelobi bagarso pene babenga te kobenga te me okangi kanda bo tobengo ndeni amen kala otika kolata bilamba mike eza te booluka libala bozokimisa nde libala bozokimisa nde libala ote naolakisa bango tai te ezokoma nde ya bitula amen ekoma nde ya bitula ezosambwa kala ezalaki moto azobila na suvêtima me lelo ata moto abila na suvêtima yabila na ye yabila ezaki busoba na ye alors motu azobila nde wana kome eza na tele yo kome ezalaki restaurant lisumu ozolia yango ozia jour mosusu omonaka grâce andimi na suvêtima na te nazotambola grâce nini babokango omeli lipoma ote namonaki bianse alataki yango comme ye alataki yango mpe fo yo olata omoni su place bandi omema yo amen pepepe sika tozali
koyesa lisumu na yo na bitalatala. Fika koyesa lisumu na yo na biyoka. Kima bakamaradi wakita kwa lisumu. Bangope baza bilei ya lisumu. Biblia inasema kima bakompanyo nyonso mabe. Soko zaneka lisolo musute mobile. Soko zaneka lisolo musute mwasi nga petone na kale la kayera. Nga petso wana nga petso yoka nga petso yo tu yo sana yubuza petso wana. Amen. Ukadira ka bana basi be bakade c'est wana toko sala ebo mobile na ye toko lakise no fixe na se. Nga una basoka nelinga no zwanga te. Amen. Akoche ba mino ebele na kupenda na nyeti penda desanime. Na kufa kala na Golgotha. Soki na vifwa kala na pate desanime. Na bodi kala nyeti na kupu. Okasi penda na kufi na ngato na kufa na ngakala na Golgotha. Amen.